Nzambe oyo azali nkolo na pema. Bible elobi na biso na mokanda na Ecclésiaste chapitre 3 ezobake chaque chose en son temps. Eza na temps oyo moto abotamaka, eza na temps oyo mpe moto akufa. Papa na biso oyo toye kotika na demeure ne ya suka abotamaka un jour mpe ayebaki na koko ayebaki na lelo ayebi na kokufa na makambo nyonso bien aime eloko tokoki kotire na evenement oyo ezali toyebake un jour biso mpe tokolala boye lokola papa na biso mpo tala sikoyo liwa ekozwela yo wapi esika nini liwa ekoki kozwela yo na moma nini oyo liwa ekozwela yo eza moto mosusu liwa ekozwa ye azwi meme temps te ya koloba yesu limbisa ngai azwi nini temps te ya koloba ke non natikaki boye nasalaki boye azwi temps wana te pendant ke toza na na bomoi c'est à nous de profiter ya kopesa bavi na biso epai na yesu masiya Tolobaki Yesu zwa bomoi na ngai, tambwisa bomoi na ngai. Eza na evenement moko esalama na mboka na biso ya Tipka. Bato bakufa na, na, na accident ya Tipka wana bayeba te ke non nakende nabimi boye nake kokufa. Bango nyonso bayaki non nde nabimi boye nake koluka mpo na bana, nake koluka mpo na libota na ngai. Na nzela liwa ezwi ye. Et notre papa pendant tout ce temps Yesu azwaki temps na ye akobaki Nzambe nasalaki kolimbisa ngai. Nzambe elimbisa ngai fanda ya bomoi na ngai. Ngai na yo toyebi te soki esika nini oyo ekozela biso. Tobongisa oyo eza bavi na biso. Toyeba komipesa epai na Yesu Masiya. Ye nde aza mokonzi, ye nde aza mobikisi. Ngai tozwa biso temps mingi eza te parce que Dejà na eglise bateyaki biso na morgue mpe bateyi biso. C'est à nous ya kotirer leçon par rapport ya liwa ya papa na biso. Donc un jour nga mpe nalala boye mais liwa ngo ekuta nga na ndenge ekuta nga wapi? Soki lelo Yesu aye bomoi na ngai ezala ndenge nini? Ayembi nzembo suka ya bomoi na yo ezali liwa, suka ya bomoi na yo ezali liwa. Manso yo osalaki awa na mokili, ndeko na nga okozwa lifuti. Donc mutu nyonso na se ya mokili oyo ayeba ke aza lifuti nde makambo asala. Mpo na kosukisa toyebi ke c'est à nous ya kopona nzela. Bible elobi na ti banzela mibale mpona la vie et la mort. Mais Bible elobi pona la vie. Amen. Tika Nzambe asoutenir biso mpo na libota. Toloba ke Nzambe apesa biso papa Gaston, Nzambe azwi ye. Nzambe wana ayebi koma nde nini, il va prendre soin de nous. Ye ma ayebi nde na kokonsole mpe eza mitema na biso. Togumi mitu na biso tobondela. Yesu ndeko na Yesu ndeko na bolingo olingi nga olingi nga mingi yo okufelaki okufelaki ngai yo talisi nga otoyemba aleluya Yesu Masiya aleluya na aleluya na Yesu we nalingi kolo ai nalingi kolo nanga aleluya osoko pasi so soko pasi soko liwa yo okolongwa na yokolongwa. Okolongwa na ngai te, yo osopaki, yo osopaki makila ete ngai nazwa otoyemba aleluya. Yesu Masiya, aleluya na aleluya na Yesu e. Nalingi kolo, ai nalingi kolo nanga, aleluya na Yesu. Tolobi na Nzambe merci. Nzambe apesaki biso papa, Nzambe apesaki biso leki, apesaki biso kulutu, apesaki biso noko, apesaki biso. Tika toyeba na Nzambe wana merci. Esepelisi Nzambe na mokwa lelo azwa molimo ya papa na biso. Tika toyeba Nzambe wana merci mpe toyeba ete molimo ya papa na biso epema na kimia. Tobondeli na nkombo na Kristo Yesu. Nzambe ekolo na bomoi, tolobi matondo epai na yo, tolobi na yo okumisama Yawe, tolobi na yo opambolama. Merci Nzambe mpo na mokano na yo Yawe. Merci Nkolo. Yawe olobi na biso ete eloko na eloko eza na ntango na yango. Eza na ntango moto abotamaka mpe na ntango oyo moto akufaka Yawe. Papa na biso abotamaki Yawe. Lelo Nzambe akufi Nkolo. Esepelisi yo ya kozwa molimo na ye. Tika na nyonso nkombo na ye kumisama Yawe. Tosengi kaka Nzambe yo yamba ye na mboka na yo ya kimia. Molimo na ye epema na kimia Nzambe. Ntango nyonso epai na yo Yawe. Na nkombo na Yesu Masiya. Nzambe ekolo na pema. Tolobi matondo epai na yo. Moto azali putulu akozonga putulu. Tika nkombo na yo ekumisama Yawe. Bible elobi ete litomba nini eza na moto nsima ya kozwa nyonso ya mokili oyo mpe kobungisa molimo na ye. Nzambe, nkombo na yo epambolama, nkombo na yo ekumisama, mpo ete papa na biso asalaki mpe temps na ye na mokili oyo Yawe. Lelo temps na ye ekoki Nzambe, azongisi molimo na ye epai na yo. Tozondima ete Nkolo, un jour Nzambe, ntango kelelo ekebeta, ntango yo kozwa baoyo yo Nkolo, tokokutana na ye Nzambe na mboka na yo Yawe. Po ete olobi na biso ete nakei kobongisa bino bisika, bisika oyo ngai nakozala, esika bino bokozala. Tondima ete Nzambe eza na esika moko mpo na papa Gaston Ilunga Yawe epai na yo Nkolo. Tika nkombo na yo ezwa lokumu. Nabondeli kotika libota epai na yo, bana, bandeko, moto nyonso epai na yo. Yo nde obondisaka Yawe, bondisa mitema Yawe, pesa nkoo makasi Nzambe Nkolo. Tika ete Nzambe liwa oyo Nzambe nsima liwa oyo Nkolo, biso bana, biso banso Yawe, tozala susu kati na bomoko Yawe, toumela Seigneur Dieu, tosimbana la main dans la main Seigneur Dieu, mosika Yawe ya libota oyo Nzambe oyo nyonso yaka kodivise, oyo nyonso ezali ya yo te Nkolo. Tika kimia na Nzambe umela kati na biso. Tobondeli boye na kombo eleki bakombo nyonso, kombo na Yesu Kristo, tolobi amen. Amen. Tobeti maboko. Moko te akokani na yo, moko te e akokani na moko te e akokani na yo, Yawe, moko te akoka, o moko te, moko te akokani na yo, Masiya e akokani na yo, o moko te akokani na yo, Yawe, moko te akokani na yo, oh. Bobele yo, Yahweh, bobele yo. Bobele yo, Yahweh, bobele, oh, bobele yo. Oh, Yahweh, bobele, oh, bobele yo. Oh, Yahweh, bobele yo. Wakasa okoma na ekauki te kwa baopposant ata lobi na ntongo. Awa biso osalaka bandi biso otyaka totali bato. Tokunda tokule beton. Chef, so bobenga mwa mopanzi eza oyo po bakongo. Yaya libeni. Ah, ah. Keba. Ita kuna basi wakati basi. Yetika. Eza na basuka mo batietie batisi makasi, batiaka eloko te. Na Congo